Émission wana, quelque part, mwa ndenge amoneli ehonore Kofi te quelque part, po soki ezalaki, soki ehonore Kofi, ye eleka nge ezala nango. Kofi aza papa, aza parent, aza na place moko boye oyo bato balingelaka ye kote ya motema malamu na ye, nde balingelaka Kofi. Ya na bato mosusu baola soki motema mabe. Makasi, surtout mingimingi bato oyo asalisa. Laurent Sokoko aola soki motema mabe. Te, ngai nabi ya Laurent te. Nabi na mingimingi bato balasa Kofi motema mabe, mingimingi bato oyo asalisa, bato oyo afula. Ezaka bakadi ati bakadi ya kaka collègue na nga, bato na ye nde bamenase nga. Collègue na yo? Ouais. Collègue no nani? Fali. Ah, collègue no. Ouais. Mais ngai na ye patron moko, Kofi. Ngai na ye patron moko, Kofi Olomide, patron moko nga na ye bacollègue, malgré toza même époque te, mais bacollègue, collègue nanga vraiment. Esika mpe esika azali, ye moko ayebi te. Landry Olomide, c'est mon collègue. Yo collègue afali? Kanga te, même Landry japonais, même ndeko nanga Nyamako. Oza mpe collègue affaire Ebola? Na musique, na ndenge baleka pa Kofi Olomide, mais sikoyo ye sikoyo aza vie na nga susi te. Ya Laurent azali vie papa, aza mpe na ye famille, ape na ye mwasi, aza mpe na ye bana. C'est ça. Père de famille, ayebi nde nini akosala na age ya Laurent. Akopesa Laurent conseil te, jamais. Jamais opesa conseil? Ya Laurent. Atomoni ye na erreur, oconseille te? So namoni ya Laurent na erreur, nalobani na telefone to naloba, nakutana na ye me na caméra boye te. Mponi biso tozwaka suspension na Quartier Latin po ntina opesa programme ya orchestre na ye awa na plateau. Journaliste atuni makambo mosusu, na répondre makambo oyo na maîtrise nango te. Allez, ecréer oyo ekoki kocréer. Ngai naza suspension ekoki oleka. Otaki émission epesaki ye bakundela tata mama ya artiste moko boye. Sikoyo nga moto ya liboso nalobaki yango te. Banani balobandaki yango? Kisi Njora, ye mpena aloba, ye mpena aloba pena émission eza pena elenge ya Congo. Ye mpena aleka, abi ye mpena azalaki témoin jour batata mwasi na banoko bakosenga merci na Mont Fleury, ye mpena azalaki présent. Bon, déjà. Parce que tu as suivi l'intégralité de l'émission. Très bien. Déjà na bana na ye, po Kofi Olomide, mpo na bana na ye, blague te. Biso tomonaka, biso tomonaka Kofi Olomide, bana nyonso ya Kofi toyebi bango te. Baleka na TV, apesika komona nga Aristote te. Toyebi bango na banzembo ya Kofi. Kofi Olomide, banda bana bota bana, banda na Aristote ti na Saint James, biso nyonso toyebi bango na banzembo ya Kofi, ndenge abwakaka bana, ndenge ayembaka bana. Ayeyoka ba ele moi, ayemba mino, ayemba badelpiro awa, ayemba bana na ye tout. Alors Kofi Olomide, mpo na bana na ye, en tout cas blague te. Tokoma mpe ya banombre baninga. Sikoyo miziki bande banda, miziki bande banda, miziki bande banda ti lelo oyo tokomi boye, système oyo fallait nango, système oyo ya bana basi eza kitoko te. Ya ndeni? Ya koyebaka, il faut tokende autant, il faut tokende 80, il faut tokende 60, il faut tokende 54. Non, ya bamaka na poto elekaka na TV te, batanga nombre ya bato. Non, moto amemai na poto Kofi. Ya mabe oyo azosala eza? Na bibanda miziki ebanda, yo nanga toyebi déjà. Mona leader moko aleki na bavisa na bapasseport ya bato lokola ambassade, esalama te. Est-ce moto wana babeta le 25 ayebaki Arena yango? Ayebaki Arena te. So Kofi te aya na biso koma basale mo oyo bayebi te, oyo babeta te, bayebi te. Oyo mpe yabimisi basale mo ya sika eza Arena. Moto na biso yango Kofi. Bajournaliste mosusu na Congo bakota na lupango Arena grâce à Kofi Olomide. Tuna bato tu bayebisa yo, Kofi Olomide asalaki 10 ans na poto te. Mutu moko te ayela biso kombo Arena. Nyonso bakoki poto, bazozonga moko te. Kofi akaki poto nde ayela biso kombo Arena, papa. Mutu atekisa billet Arena na Afrique tout liboso, c'est Kofi Olomide. Mama Merveille yamo eza lokuta. Garçon wana, bolanda ye te. Naosepela, nasepela mpena un jour ya leka alobaki, aza mpena courage eke mobali ke nga mpena naza porte parole ya Fally Ipupa. Aoyoka soni mpo ani? Oh, aza analyste te. Analyste akofinga bato bato nyonso mpo na motu moko te. Lokola ngai na alia, ngai naza analyste te. Ngai na porte parole communicateur ya Quartier Latin. Nani Babi Ndombe vie na biso wana alobi bien, abi eloko moko etouche nga boye, nalaki ye moto ya liboso fala ata mona na vie na ye motuka na ye. Mais moto abongo mpo ozala respect na ye. Koffi Olomide moto asombela Fally Ipupa première voiture na ya vie. Te, Babi Ndombe alobi teke te. Babi Ndombe abi te nasombela ye motuka te. Ntango mosusu avant ya Quartier Latin opusaka motuka bato 2 jours, 3 jours, ata bakabelaki yango te, ata 2 3 jours okuma motuka bato. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bienvenue à vous qui nous suivez de partout dans le monde. Oza ngonga ya Clégie Moto, Clégie Show, oza ero tokabolaka vérité, tokabolaka lipa ya bosolo. Kote oyo lokuta ezalaki, biso toyaka na bosolo. Merci déjà na moto azwaka biso bilili oyo, ezalaka Arnold Matomona, azalaka na nsima ya caméra. Pourquoi pas na boss na biso général, la manager Clovis Fimpa, napesi ye bambote ebele. Ya mama Doris, je vous salue vraiment, bambote na bino ebele ebele ebele. Pourquoi pas na grand prêtre Maya Moto Jani Tambo Business, je te salue. Ya yo bambote yango wana. Naza nga moko te, naza na Landry Olomide. Tokozwa ntango kosola na ye, ye nde tokopartage na ye moment oyo, temps oyo, surtout mpona cadre Koffi Olomide. Ye nde moto tokosolola na ye makambo etali ya Laurent Sokoko, makambo ya Fally Ipupa, et puis tokomeka mpe kosolola moke makambo ya mare Aliana, mpo tomoni ke motu to azoya na munduki na ye to motu to aye na munduki to mieux faut toyeba qu'est-ce qui se passe. Epa ya Landry Olomide, Arnold Matumona ta filma film ya Yesu, ye nde tozalaka na ye awa. Aye na filma? Ye nde afilma film ya Yesu. Tokosolola na ye mwa temps moke. Memanga mpe invité na ngai, tosolola na Landry Olomide. Bonjour Landry. Bonjour tata na ngai, ndeni? Ouais, santé ça va. Nga mpe ça va. Toleki yo fort na mwinda po kobetama. Te, kasi mwinda nayebi so mwinda, kasi olukanga na mwinda, oluka na molili molili siko te. Mwinda kaka mwinda. Bon, ezaka bakadia ti bakadia kaka collègue na nga, bato na ye nde bamenase nga. Collègue na yo? Ouais. Collègue no nani? Fally. Ah, collègue no? Ouais, mais nga na ye patron moko Kofi. Nga na ye patron moko Koffi Olomide, patron moko nga na ye to bacollègue, malgré toza même époque te, mais to bacollègue, collègue nanga vraiment. Esika mpe esika azali, ye moko ayebi ke Landry Olomide, c'est mon collègue. Yo collègue afali? Kanga te, même Landry Japonais, même ndeko nanga Nyamakor. Oza mpe collègue affaire Egola? Na musique, na ndenge baleka pa Koffi Olomide, mais sikoyo aza vie na nga susu. Ah, Fally nde vie no te? Te, vie na nga te. Ok, rapidement, on va parler de Laurent Sokoko. Qu'est-ce qui s'est passé en fait? D'abord, mwinda nanu. Omoni lelo oyo kende na Matete, Lemba, surtout na boîte moko komona yango Serge Bangal na Lemba wana, oke na Cheche ya biso, mwinda ezobeta nde wasanga te. Mwinda nanu, mwinda ezobeta. En tout cas, les gens mpe ekende mpe mwa ndambo ndambo bien. Yoka femme, yoka yoka engwenia, yoka olala, mais mwinda na niveau na Kinshasa na scandale. Nautaki bete tour monaki pese, mais ah, nakesi bamoni nga maganyo mama na bane zonga na ndako e tokomela mwinde mwinda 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 na ntango na biso, mwinda ezobeta partout. Le cœur asimbi le cœur. Wana mama si le cœur asimbi le cœur. Nalela libanga. Wana mama si, ouais, mama si napesi mbote esika ali. En tout cas, wana grand prêtre quoi. Qu'est-ce qui se passe entre Koffi Olomide na Laurent Sokoko. Tomoni Laurent Sokoko asali émission après quelques heures par obligation de Koffi Olomide, asengi ba supprimer émission. Qu'est-ce qui s'est passé? Oh, émission wana, quelque part wana, ndenge namoneli, ehonoré Koffi te, hein. Quelque part, po soki ezalaki, soki honoré Koffi, nge eleka, nge ezala nango. Koffi aza papa, aza parent, aza na place moko boye oyo bato to balingelaka ye kote motema malamu na ye, nde bato balingelaka Koffi. Ya na bato mosusu baolakisaki motema mabe. Makasi, surtout mingimingi bato oyo asalisa. Laurent Sokoko aolakisaki motema mabe. Te, ngai nabi ya Laurent te. Nabi na mingimingi bato balakisa Koffi motema mabe, mingimingi bato oyo asalisa, bato oyo afula. Ko bozo bato oyo amema na bapoto. Soki ehonoré Koffi Olomide te, où est place oyo eza kocrucifier Koffi Olomide na émission? Bon, omoni, ya Laurent Sokoko d'abord aza mécène, aza patron ya bakoma mpe porte parole. Jamais, jamais, na respect na ye, akoka tobenge porte parole te, jamais. Et en tant que qui alekaka lokwa? Alekaka na nkombo ya Koffi Olomide te. Ya Laurent alekaka na nkombo ya Quartier Latin te. Ya Laurent alekaka en tant que petit ya Koffi, fan ya Koffi, mpo aza fan ya Koffi. Ndenge asalaka te, so azoyembela yo kuku de début à la fin, okokama oh, ya Laurent bi kuku boye, ayemba nzembo tu ya Koffi, surtout banzembo ya kala. Ya Laurent aza fan oyo kutu ko okopetilika makofi te. Ya Laurent wana, mona wana eza biloko mosusu mpe elekaka na média, esepelisaka mpe ye te contre Koffi Olomide, esepelisaka mpe ye te. Bazotaki vie na nga boye ndeni, balobela légende na mboka boye ndeni. Ya Laurent, biloko mosusu mpe esepelisaka ye te, mais yango wana ye aza porte parole te, aza porte parole ya Koffi te, aza envoyé ya Koffi te, aza communicateur ya Koffi te, aza musicien ya Koffi te, aza mécène. En tout cas, nga nayebi aza mécène, aza patron na ba a patron na ba na makambo na ye. Yoka na voilà. Na émission wana, vous, vous êtes des Koffi Olomide. Boza bato botravailla pas Koffi Olomide. Place oyo et puis tozwaka salaire. Place oyo ezocrucifier Koffi mpo ekóma na point que vie a se sentir lésé, aloba basupprimer émission wana, eza côté nini? Bon, déjà Parce que tu as suivi l'intégralité de l'émission. Très bien. Déjà na bana na ye, po Koffi Olomide mpo na bana na ye, blague te. Biso tomonaka, biso tomonaka Koffi Olomide, bana nyonso ya Koffi toyebi bango te. Balekaka na TV, apesika kombo nanga Aristote te, toyebi bango na banzembo ya Koffi. Koffi Olomide, banda bana bota bana ye, banda na Aristote ntina Saint James, biso nyonso toyebi bango na banzembo ya Koffi, ndenge abwakaka bana, ndenge ayembaka bana. Ayeyoka ba Elle et moi, ayemba Mino, ayemba ba Del Piro awa, ayemba bana na ye tout. Alors Koffi Olomide mpo na bana na ye, en tout cas blague te. En tout cas, esepesaki ete mpo na bana na ye, mpo na bana na ye. Soki faut lobela omona Laurent Sokoko, okolobela onesi mpona Laurent Sokoko? Te, ya Laurent azali vieux papa, aza mpe na ye famille, ape na ye mwasi, aza mpe na ye bana. C'est ça. Père de famille, ayebi nde nini akosala na age ya Laurent. Akopesa ya Laurent conseil te, jamais. Jamais okopesa conseil? Ya Laurent. Atomoni ye na erreur, okoconseiller te? So namoni ya Laurent na erreur, naloba nde na téléphone to naloba nakutana na ye, mais na caméra boye te. Mais aza mutu, soki quelque part amoni ke asalaki mabe, alobi mabe, mpasi moko eleze bato, aza mpe motu. Ntango mosusu après émission, amoni ke ata soki koto naza na mwa faute, koto ntango mosusu akende mwa bien te. Aza motu, aza motu, mais aza porte parole te, aza fan kaka bato tout. Est ce que faut botika ye ademeurer toujours na kolekaka na komba Koffi Olomide? Faut bostopper po azoloba maloba mosusu ezotouche na Koffi. Te, mais tema ye aza communicateur ya Koffi te, aza porte parole ya Koffi te. Oyeseye koleka na komba Koffi te nini wana? Sikoyo ezodépendre na ye Koffi Olomide to na ye Laurent Sokoko, mpo moto okoka Koffi, soki obotanga nkombo na ye, ata nzembo nde oyoka ye. Koffi lokola mai, so obomela ye, osokola ye. Ebele balekaka te, bafingaka Koffi ntongo, midi, pokwa, mais e akota na chambre, ayokaka futa jalo, ayokaka aspirine. Opekisa motu Kofi ndeni? Ya Laurent aza fan ya Kofi, mais bato oyo baokanisaki Kofi atindi ya Laurent boye na boye, en tout cas loin de là quoi. Kofi kutu kuna ata moke te. Kofi mamoni ayebi ndenge yo nanga tomonaki émission, toyaki surpris na émission nde mpeka Kofi azalaki surpris na émission wana. Ah ok. Ah voilà. Peut-être tokosauter na deuxième étape, deuxième étape. Osisika sikoyo mamango. Ah, faut to continuer. Nalobako. Parce que nga na makambo olo. Lobako. Nalia loba. Aoleka lokwa fan. Oui. Fan lelo batenir bapropos mo boye oyo peut-être déranger na place oyo adefendaka. Voilà. Bolinga botika ye na lire wana to faut boorienter akoma oleka bonne et due forme lokwa bino. Jusqu'à présent omoni mutu moko te aleki, motu asala pa Kofi aleki, alobi ke ya Laurent bravo, ya Laurent olobaki bien, ya Laurent osalaki bien boye boye. Non, moko te. En tout cas moko te, moko te alekaki alobi ke ya Laurent bravo, ya Laurent olobi bien. Non, soki ezalaki bien, mission na nge elongwa te. Soki arrangeaki bato, soki to esepesaki Kofi Olomide, mission nge eleka te. Kofi sa parole nayebi boye. Neti balongoli, faut bozwa baprécaution. Baprécaution bino bomoni ke bokoki ozwa eza botiki na bibo balongoli wana asalaka nde bamosusu to boyebisa stoppe kolekaka te. Nayebi ke r déjà ya Laurent amoni ke émission, amoni baréaction nango, amoni baréaction nango ti déjà patron ya musique Nzambe Kofi Olomide. Nzambe. Ya musique alongolisi émission wana mpasi ya Laurent azali, amonaki non quelque part tasokende mabe mbala nsima so na koloba nakotouche biloko boye te. Et puis naosenga na bato tu oyo balekaka na TV, na balive, na bavie ya Kofi Olomide, en tout cas tozala mwa na mwa baréserve. Kofi père de famille, Kofi azali papa ya bana na ye, Kofi azali mobali ya mutu, aza na oyo aye famille, azomérite barespect nyonso. Balekaka na TV, balobaka mpona koma Kofi, nyonso ezalaka ya solo te, nyonso ezalaka ya solo te. Eso bima o Ferre ale ndeko na ye, tokoki yango wapi? Ferre ale ndeko na ye, na aza na preuve moko te. Nyonso bato baleka baloba mpona Kofi, eteka Kofi atindaka bango. Ata biso baporte parole, mponi biso tozwaka basuspension na Quartier Latin po tinda pesa programme ya orchestre na ye awa na plateau. Journaliste atuni makambo mosusu, na répondre makambo oyo na maîtrise nango te. Allez, ecréer oyo ekoki kocréer. Ngai naza suspension mikolo toleka, otaki émission epesaki bakundela tata mama ya artiste moko boye. Sikoyo nga moto ya liboso nalobaki yango te. Banani balobandaki yango? Kisi Njora, ye mpena aloba, ye mpena aloba pena émission eza pena elenge ya Congo. Ye mpena aleka, abi ye mpena azalaki témoin jour batata mwasi na banoko bakosenga merci na Mont Fleury, ye mpena azalaki présent. Sikoyo wana batiaki yango ka te, babeti yango sabo kaka monike. Ngai na répété ko Kisi Njora aloba nde etumbaki zamba, mais mopao sikoyo atalaki yango, asepelaki nango te. Yanga vanda jusqu'à nouvel ordre nde koleka. Pourquoi okoyeba biloko ya boye? Mopao sans ke ayeba avant ngai, Kisi Njora déjà aloba eloko bongo elenge ya Congo opo mokili etala. Bato bafuye fuye émission, bimisi mpe émission wana mamoko nie po moto bongo déjà aloba yango avant. Moto azalaka témoin, témoin, moto azalaka présent, témoin oculaire, Kisi Njora alaki pour ça ndenge. Ah ok, c'était là la réponse ou les réponses dans l'ensemble. Voilà. Il y a Landry. Encore une fois, il y a Laurent Sokoko, alekaki en tant que fan, en tant que il y a Laurent Sokoko, non qui n'a kombo. Azara mécène. Mécène, oui. Mais akoma kolobela Kofi Olomide. Te, alobela tout ça, respect à Laurent Sokoko. Aza porte-parole te. Mutu pas traité ndenge te, ye moko osalaka basala bongo. Te, aza porte-parole te. Il y a Laurent Sokoko, alekaki en tant que Laurent Sokoko. Non que Kofi Olomide, non. Ba propos atelaki wana esengaki kaka ye moko ya Laurent Sokoko, non que Kofi Olomide. Ok. Ah, voilà. Suisse bokende combien de musiciens? Tokoma mpe ya banombre baninga. Sikoyo miziki bande banda ba 54. Miziki bande banda, miziki bande banda ti lelo oyo tokomi boye, système oyo Fally nango, système oyo ya bana basi eza kitoko te. Ya ndeni? Ya koyebaka ke il faut tokende autant, il faut tokende 80, il faut tokende 60, il faut tokende 54. Non, ya bamaka na poto elekaka na TV te, batanga nombre ya bato. Non, moto amemai na poto Kofi. Koya mabe oyo azosala eza nini? Na bibanda miziki ebanda yo nanga toyebi déjà mona leader moko aleki na bavisa na bapasseport ya bato lokola ambassade esalama te. Ke mpo bapesa yo visa, mpo ozwela visa, il faut longola bilamba. Soki bazweli visa, il faut longola bilamba, obaluka na mabele, na mabele, osote, oyembela moto, okumisa moto, oadore, mpo apesi yo visa. Bango wana bazwi bavisa na Quartier Latin, balongola bilamba te, baluka na potopoto te. Mpo ndeni mpo osalisa bato lelo komi na tour, mpo osalisa bato komi bato balongola bilamba, bafukamela yo, bayembela banzembo, bakumisa yo. Mais bino mpe, bino mpe fallait bobeta U Arena esuka. Sikoyo Burna Boy déjà abetaki po biso. Biso eza mpena projet tozala bato ya liboso na tobeta na Afrique, kaka ndenge tokota Congo, tokota baafricain tout na Bercy. Quand tofongolaka Bercy, ezali mpe kaka biso tofonda U Arena. Bon, eto déjà Burna Boy mpe aza africain, abeti mpo apatiki na yebi eso mamu na ngai te quoi. Deja Burna Boy abeti, aza mpe kaka africain, bakontinue kobeta, babeta na bango. Ah, donc Koffi Olomide alinga abeta yango, aza atiki na ye. Voilà, soki atiki na ye, mpo deja Burna Boy abeti yango. Jour oyo bino bomonaki yake fo bobeta concert na bino na Suisse, ezaka le 25. Sikoyo Koffi Olomide, eza concert ya Koffi te. Effectivement, babengisi Koffi, azaka invité. Ah, bokeluka mambo ya fara fara, so bokoki mambo kuna te. Alekoya te. Emoni concert wana na bandeli, oye teke Koffi nde ase produire na Suisse? Non, aza invité kaka lokola bamisusu baza invité na concert wana. Boke combien de personnes? Sikoyo le 25 novembre yango, fallait na Congo, na mokili, eloko mosusu ezala te ka concert ya moto mosusu? Non. Bon, sikoyo le 25 wana, mosusu bakobala, bato babala jour wana, bato bakole bango jour wana, bato baza anniversaire jour wana, bato baza bamatanga jour wana, balela te, bafesepela te. Biso tovanda bandako mpo musicien moko abeta na France, eza na sens te, eza na sens te. Jour Ferre Gola abetaki na Martyr, ne asaka plein acraquer wana, ayemba mpe kitoko wana. Ti bamatanga ezalaka te, bafeti ezalaka te. Ndenge na tour, moto mosusu bato bazala à l'aise te quoi, basepela te. Non, donc jour wana naza na barbecue. Barbecue wapi? Naza na barbecue mona eza na ma campagne, babengisi nga. Ah, heureusement jour wana nga nazala na Côte d'Ivoire. Yo? Ouais. Iposa makambo na yo. Nazala wana na concert ya Papa Hervé. Ah voilà, nga nalobi bo so Papa Hervé abeta concert. Na Congo Esengo totravaille bo. Voilà. Tout le concert obetama le 25, tozwa yango wana mposa toyeba nani aleki na bafani. Koffi Olomide abeta na Suisse. Sikoyo place oyo baimage ebimaka te, osala ndenge? Zela, Koffi Olomide abeta na Suisse. Voilà. Eza na bato ya Congo Esengo bazwa baimage. Ah voilà. Là je te rassure. Voilà. Omona yango à l'instant. Ya Koffi, ya Koffi bomamaka te. Eza na bato bazala na Paris, na Défense. Bozwa video, bozwa te. Notamment nga nazala na Côte d'Ivoire. Ferre Gola va livrer le concert le 25 na Sofitel Hotel Ivoire. Voilà. Héritier Watanabe aobeta na Palais des Congrès. Moto azofilme biso awa, Arnaud Matumona, aozala na Congo Brazzaville na Joyce Tumba. Kuna mpo bazwa baimage. Toza sikoyo na mposa toyeba nani alekaka bato ebele. Sikoyo donc biloko ekota nzela moko. Sikoyo ako Papa Hervé abeta na Côte d'Ivoire, biso toza na Suisse. Héritier Wata, moto ya tembe, aza na Brazzaville. Mais ya mboka moko te. Kasi ya mboka moko te. Sikoyo soki jour wana Braza mbula ebeti, mais te soki wana Braza mbula ebeti, mais na Côte d'Ivoire ebeti te. Te, toloba plein, toloba plein ya salle te. Biso toloba par rapport nini tokotisa bilema wana na aire moko. Na aire moko. Na Congo. Mais sikoyo ya Paris, na Paris bozwa image te. Mais moto ya Paris ye baimage ebimaka te. Te, biso tobimisa image, là je te rassure. Ah, bokoma ba justice oyo okoma kote se ye eza mwa mayele place wana. Po ani baimage ebimaka te ndeni? Pesaka ya Martyr na yo mpe concert ya Angola, eza ya Braza, basamba débat eza ezaka te. Papa Hervé abeta concert na ye awa na Martyr, quand le même jour baimage eza na internet. Fixe toyi concert obeta awa na Martyr, baimage yali. Biso tout le concert tobetaka, biso na barépétition, kota na YouTube, kota na Facebook, kota na bainstagram na bato to okuta barépétition ya Koffi, ezali baimage emonana. Ya bato mosusu ebimaka te, ezalaka te, ezalaka privé. Ata nango na CD na ndako na chanike na kitambo. Bobang eloni esalaka. Ba geste na ye to ba acte na ye esala lokola ebangisaka yo. Nga te eloko te. Omoni d'abord miziki lelo na Congo mutu aza na ba reference ebele ayebani Koffi Olomide. Na obanga mutu oyo na obanga mutu mosusu ndeni? Mutu aye na mutu akoti ba africain tout na Bercy Koffi. Mutu aye na Mutu alaka pe U Arena. Mutu ateki Mais oyo congolais mosusu azobeta eza mutu Fally. atekisa ba billets arena liboso. Mutu ayela congolais kombo arena Koffi. Arena bon oyo oyo ebeta ebeta le 25. Est-ce que mutu wana babeta le 25 ayebaki arena yango? Ayebaki arena te. So Koffi te. Ayela biso kombo ba salle moko oyo bayebi te. Oyo oyo babeta te bayebi te. Ya oyo pe abimisi ba salle moko ya sika. Eza te. Arena mutu alakisi yango Koffi. Ba journaliste mosusu na Congo bakota bakota na lupango arena. Grâce à Koffi Olomide. Bino na tuna bato tu bayebisa yo Koffi Olomide asalaki 10 ans na poto te. Mutu mutu moko te ayela biso kombo arena banso bakoki poto bazozonga moko te. Koffi akaki poto nde ayela biso kombo arena papa. Mutu atekisa atekisa billet arena na Afrique tout liboso c'est Koffi Olomide. Concert ezalaki ezalaki annulé vu que ba ba Covid ba combattants et tout et tout. Nde prefet ya Paris asuspendaki concert mais ba billets etekama. Ba papa na biso Ladi Kiala, ba papa Nono, eh, papa, papa Nono Boka, eh, panneau solaire central asomba ba billets na mama Fifi, mama Bena basomba ba billets. Mama Bella Face na Canada mais atindi nanga déjà kanga pe photo ya billet nanga yango asombi ya Arena. Mama Aziza basomba ba billets. Ya Juna basomba ba billets. Christian Nkulu atindeli nga so ya 2 3 jours avant avant sujet WhatsApp. Atindeli nga billet arena oyo asombaka. Bazongisela ye mbongo. Pardon? Bazongisela ye mbongo na ye. Wana nayebi te. Hein. Ah OK. Mais baye toyebi arena yo na nga pona pona Koffi Olomide. Par rapport ya ba dire ya Merveille Rambo ces derniers temps, Babi Ndombe, Celeo Scram, Lacoste, une fois Koffi ayamba Mais ye azali, mais ye azali. Koffi ayamba bango. Asomba pizza babi ndombe abandaki kodunda pizza lacoste amela whisky alangwa akoma oloba non vie nga pena soki okoyeba mais nabetaka na nga mpa na yo na répondre ouais. Bino c'est vrai. Mama mama Merveille yamo eza lokuta garçon wana bolanda ye te ye naosepela nasepela pena un jour ya leka alobaki Aza pena courage eke mobali ke nga pena naza porte parole ya Fally Ipupa. Akoyoka soni po ani? Oh aza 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 analyste te. Analyste akofinga bato bato nyonso mpo na motu moko te. Lokola nga na alia nga naza analyste te. Nga na porte parole communicateur ya quartier latin. Surtout nga likambo ya papa Hervé na oloba mama papa Hervé. Otunga mama mamu ya Wata na oloba mama Wata. Ya Wazekwa na mama Wazekwa. Mais na kofinga bato tout te. Mpo na motu moko non. Soki oatake bato tout c'est que oza porte parole ya ya motu wana azala na courage azoka soni mpo ani mpo aza collègue na ye eza nango normal ye na kisi njora bakesi apa collègue na bango eh, Fally Ipupa eza mabe te eza bien ba 200 dollars na bango chaque fin du mois eza mabe te eza bien mais azala na courage ataka mobali ke ye mpenza azali porte parole ya collègue na ye akomi boyi ya collègue na ye Fally Ipupa sikoyo omoni ye il faut aluka nzambe solo parce que azalaki boyi ya Koffi akomi boyi ya mwana ya Koffi ocomprendre ndenge vini eza bien te boyi ya Koffi akomi susu boyi ya mwana ya Koffi akomi susu boyi ya boyi ya mwana ya Koffi ocomprendre donc mwana mosala ya Koffi akei soki kosala pa ya mwana mosala ya Koffi donc mwana mosala mwana mosala mwana mosala ti mwana mosala donc ba, nani babi ndombe vie na biso wana alobi bien abeli omo etouche nga besa nalaki moto ya liboso fala ata mwana na vie na ye motuka na ye mais moto abongo fo ozala respect na ye Koffi Olomide moto asombela Fally Ipupa première voiture na ya vie te babi ndombe alobi teke te babi ndombe abi te nasombela ye motuka te ntango mosusu avant ya quartier la te opusaka motuka bato 2 jours 3 jours ata bakabelaki yango te ata 2 3 jours okuma motuka bato avant nasomba lopango so nazalaki locataire nazali locataire nde naboyaki locataire na ngai. Nazali loka te. Eloko Popo Lipo azoboya kesi ya moto mosala Kofi. Popo Lipo alobiki atikala kozala jamais mwana mosala. Moto mosala mpe azozwa salaire na chaque fin du mois. Ye moko aloba yango motuka liboso ata mwana wa vie na ye na monde musical moto asomela yango Kofi. Et puis na ebembe na ye Kofi Olomide aya te. Eloko sikoyo abosanaki yaka te ke soki akufi towelisa kokende tokende ata nga mpe na kokende. Ebembe yango eza ebembe nani po ka bato tu bazala. Ebembe yango eza ebembe ya nani mpo bato tu kaka bazala. Mike Johnson akufaki est-ce bato tu bakendaki? Non. Ebembe yango ezala ebembe ya sango ebembe ndenge nini? Yo nanga fo tokende. Ebembe ndenge nini? Déjà tochite tokomokóma na suka. Il y a une dernière question oyo eza affaire mère Alia. Mama Lia. Didistone, ouais. Mama ni awa. Mpona aseni. Ah, aseni. Mama ni awa ata yo moko. Mama badidi mama ni awa. Bato bazotake bazotire bautaka na ngambo na na Miss Coulibaly aye asimbi ya Laurent asimbi. Sikoyo nga nayebi Koffi Olomide na éducation na ye na façon ete omonaka ye papa monsieur ambassadeur akotinda jamais moto afinga mabana na ye, jamais, plus jamais na Koffi Olomide, plus jamais. Mpo aninga na gratine moto te. En tout cas natali pe te misa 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 a manqué bato respect. Te, balobi te ka manqué, baba ya beti réalité. Sikoyo réalité misa abetaki wana, ntango mosusu nayebi réalité nga soko nayebi réalité wana te. Ok. Nabikaka mama badidi, mais Koffi Olomide aza boss ya mboka, papa na Didi Koffi Olomide. Nous sommes déjà à la fin. Mais bato mpe quelque part batika kosataki to na Didi Stone. Omoni lelo bato nyonso bafinga Didi Stone wana. Chance toye mpena ngai natika ngo mona na kata pene. Nasunga mpena bato, bato tu baofinga Didi Stone wana, soki otali bien baza bakofi fili na Kofi eti te. Kofi fili to Kofi ete, Kofi ete akofinga jamais mwana ya Kofi. E kofinga mwana ya Kofi, ofinga Kofi indirectement. Po papa na ye nde Kofi. Moso mwana azobeta minduki. Sikoyo soki omoni Didi Stone ntango azo réagir bongo, eza bawario nde baofingaka Didi à tout moment. Didi sikoyo azoyeba te yango wana ke bato baofinga ye eza bato oyo ya Kofi te. Mais le 25 azala na yo arena. Nandimi te. Yo mo Didi zoba ok te. Didi Stone. Ok te, yo moni ezoba. Bato baofinga Didi baza bawario, bato bakotia mbeli, bato bakotema nzambe, bato bayibe telefone, bato bakomenase, bato babunise kuna, ezalaka bawario po ebima lokola bato akofi. Didi okende te. Ye moko déjà komi na page nini? Kokoma eza moto akomi na ye, eza mpe vrai te. Soki nyonso Didi akoma eza vrai, eza vrai te, eza vrai te. Nayebi soki oke Didi okende, okende arena wana te. Didi asala nini? Okende te. Vrai ou faux, oyo moto oconfirme ka okende? Nayebi soki Didi okende te. Mo Didi azoba te, ayebi ke ka wana balingaka papa na ye te. Peu importe nde Didi osala wana, amwana ya Kofi, papa moto akosa yo te, amakili ya Kofi kati ne Kofi. Donc nayebisi yo Didi so na oke concert wana te. Didi so na osala bamamu na ye kaka, aye bablague na ye banini banini. Didi so bamama na okende yango te parce que ayebi ke ya ka wana balingaka Kofi te. Oyebi ke lelo Didi so mpe alakisi bato ke Fally mpe moto aza nsima mabele ya Kofi. Oui, mingi bakomprendre bango te. Mo Didi so aza mayele, ye mpena alakisi mpe bato ke Fally mpena nsima mabele mingi ya Kofi. Yo so mona mwana ya Fally awasala makambo nde na internet, Kofi akoti yango akomante so mona yango non. Yo so mona Kofi mida aluki ex moko ya Fally basali ne video to semeki moko ya Fally ya kala basali ne video. Fally aluki ex moko ya Kofi basali video. Sikoyo Fally azalaka neni? Omoni garçon moko tonton de tonton, hein? Fally aluki basala bavideo, bamikisela bafeti boye na boye. Ye so akataka ko eswaka bato, mais bato oyo bomona biloko bo bolobaka te. So ezalaki mutu ya Kofi to ya Sandra Kazadi, to Sandra Kazadi aza mwana classe ya ba madame Niki Menga, eh, madame. Oui, batanga pena classe moko mwa longtemps, bape bamasa basololaka bien. So lelo ya Sandra Kazadi asali video na madame Niki, ebima ndeni Kofi atindi ye boye na boye. Mais oyo Fally asalaka na famille ya Kofi, ere mwana ya Kofi azofâcher, yo Fally ozokomanta kuna, ozokomante yango, ozoposte ye boye na boye, esala bien. Omoni Didi asali mpe eloko wana ko alakisa bato ke botala mwana mosala azofali ndenge alaka. Et puis quelque ndenge azalaka na papa na biso. Et puis quelque part soki Fally, soki Didi ayebi nzembo ya Fally, parce que Fally mpe alongolaka mpe un jour mpe pamplexe ya masuba. Fally wana batindaka mpe kesimo ya mwana miniki, soki kesimo ya mwana mai, longola bila mwana na singa. Bosala bongo ya Didi. Bosala bongo. Fally asala yango trop. Po ayebi azali mwana ya ndako. Batinda mpe ye sala mwana potopoto, bozela mwana mwana olela po ye azali mwana ndako. Koffi Olomide wana ba bonne te. Te, ye mpe azali mwana ndako. Alors encore une fois, Didi oke arena te, Didi ayebi ke kuna so akei nde bakosala mabe. Ok, Landry Olomide, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Rapidement, bah, dédicace. Bon, napesi mbote bato tu balingaka Koffi Olomide, tozalaka soudé, tozala bien, to soutenir Koffi Olomide na mosala na ye. Papa Nono Boka, central panneau solaire, napesi ye mbote ebele. Et toujours continuer toujours ko to consommer légende, hein, parce que Koffi Olomide ndenge aza wana, azali na besoin te ke o toloba boye, tosala boye, tozanga boye te. Koffi mposana ezali ke bato ba consommer ba œuvre oyo asala. Koffi Olomide asali ba œuvre ebele, totala babambo oyo ya lelo te, totala oyo asala sala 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 na azosala. Totika tobima na vie, tobima na vie privée ya Koffi mingimingi, tozala na vie musicale ya Koffi. Ozala bien vie musicale ya Koffi nde bato aza yango besoin, non ke vie privée na ye. A moto azwaka kanda, asilikaka, kobalaka, akodivorce mpe eza normal. Akolela mpe akoseka mpe, eza normal. Vie ya mutu tokota yango ti na suka, toyeba te vie na ye boye ndenge abotaki na nani. Non, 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 yango te. Biso yebi Koffi na musique, toyebi Koffi na basi na ye te, toyebi Koffi. Toconsommer légende, banzembo kitoko. Papa Fredi Mayasi, napesi ye mbote ebele. Papa Fredi Mayasi, papa Nono Boka, central panneau solaire, napesi mbote na papa Nono, napesi mbote na papa Ange le sage. Papa Ange, en tout cas merci beaucoup. Mama Chantal, merci beaucoup. Napesi mbote na mama Black Face, mama Aziza, mama Louise Nzakwa, mama Divine Luyeye na Anvers, mama na Alexandra Luyeye, bato tout en tout cas napesi mbote ebele. Papa Ladi Kiala na boso comment, mama Bena, mama Bébé, mama Mosantu, mama Tumba Tumba, mama Sola Likolo, mama Marie Paul, bosa tellement ebele. Mama Chantal, yo ezangaka te. Mama Sylvie Mode, mama chérie, en tout cas tozala bien, toconsommer légende Koffi Olomide, Nzambe bato musique ya Congo. Napesi bato tout balingaka Koffi Olomide mbote ebele. En tout cas mama Pepeti Claudia, napesi ye mbote, merci beaucoup. Tokomi daa na suka ya émission na biso. Merci na bato to bazota otala biso. Tomonani mikolo koya. Ciao.